Jeune frère wana. Obosa pas jeune frère. Prononce pas jeune frère wana. Ça va, jeune frère wana azanga kombo. Jeune frère wana Bina Filé. Bina Filé. Grand P, grand P, grand P, grand P. Parce que grand P. Parce que bato balanda biso baza na posa bayeba tozolobela. Yango nalobi grand P. Faux musique, comédie musicale. Nga na osenga na ministère culture, ah, faut kokanga moto lokola Bina Filé, parce que azobebisa musique ya mboka na biso, abebisi culture ya musique na biso, akoti comédie na musicale, akoti insulte na musique, akoti bêtise na musique. Donc nyonso wana faut kokanga. Tosomaka bata théâtre wato, mosomaka comédie. Te, tosoma bamusicien mboka. Tosomaka comédie neti Fabregas, comédie, moto asaka théâtre. Bina Filé, faux chanteur, aboyemba te. Na groupe nini asala théâtre? Na groupe na ye wana kaka ete ya groupe ya théâtre. Na groupe nini asalaka? Na Viva Viva. Nini? Villa Viva. C'est facile. Bozona idée nene bala, bozwi, botie musicien ye aza ndenge mona bato babetaka décalé. Omoni Bina File, faut tie ndenge mona badide zombi. Bina File ndenge mona aza ndenge mona badiego di Maria. Donc bacollègue ne bango wana, bato ya décalé. Bina File boklasaki. Bina File azaka na trois textes, azalaki na deux textes ayembaka, mais akoma na trois textes. Ayembaka kaka bolingo na ngai ya kala na bolingo na ngai ya sika. Troisième texte nabakisa ya mai, ya mai, ya mai. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Tozosolola masolo oyo etanga masolo ya ndule, parce que na kati ya Congo makambo ezoleka trop. Tokutana moko oyo ya porte parole ya Ibrator Piana, ye akomeka koéclaircir biso masolo ya ndako, parce que wana abengaka yango ndako na ye. Nde souvent nde tosololaka na grand frère, abaka wana eza ndako na ye. Mais grand frère, masolo ezoleka mikolo oyo, nayebi te so par rapport ya album na bino, ce n'est pas sourcé, parce que album na bino eza mpe parmi baalbum oyo ezocartonne na Congo. Oui, c'est pas sorcier, eza parmi baalbum oyo ezocartonne na Congo, eza parmi baalbum oyo epesi déjà makambo, parce que so totali batitre lokola baya Laurent Sokoko, oyoki ndenge mokonzi ayembi, ozwi batitre lokola baVictor Bosoku, ozwi batitre lokola Balanga ya président Gode Wetu, ozwi batitre ya banzembo lokola ba Boxier, ozwi batitre ya nzembo lokola ba Igo Kolo HK, que je les salue en passant en direct na kati ya Paris wana. Kala mingi tozali na kati ya bakini oyo. Donc otali mpena ke non, Ibrator ayembi, parce que biso ndemba bainsanité te, biso toyedikaka masse. Tozanga te mpo tosala musique moko ya terre à terre, ya monotonie. Chez nous, on fait pas la comédie musicale. Monotonie wana, monotonie ozobela nani? Azosala musique nano ya monotonie? Il y a plus genre ya bamusicien na bachanteur oyo basalaka bamusike na bango ya monotonie, babiloko mwa bamusike ya monoko dokodoko nde. Nayebisaka masa na ngai Armani Balove, nde nayebisaka Nick Sheta na section ndule, batrésor bakala. Star, na kati sino maloba te, parce que souvent bato bala na biso, faut tozala clair vers bango, parce que baza na mposa koyeba. Souci na biso eza tolingi toyeba banani oyo baosala musique ya monotonie, parce que souvent na bari tozoyoka yango monotonie, monotonie. Siko yo éclairci banani bazosala bamusike ya monotonie, parce que peut-être mpe Ibrator Piana mpe ye mpe aosala musique ya monotonie. Te, biso soki nzembo lokola bizarrement, mwana moke akoki ondima mama botola ye 1 million na ye, me atikela ye sifi bajoue na ye ignorance. Soki bapesi ye 1 million yango, akoki osombela yango ata usine mobimba ya bajoue. Donc on comprend, toyemba monotonie te, comprend. So toye na ba avis de recherche, soki bomoni docteur Njadi, boloba na ye ngai yawa matanga. Nzembo wana eza le seul nzembo oyo bato bamusicien ebele bayembela Jenny Leteta, le seul nzembo oyo ecartonna. Bino mpe boyeba yango? Non te, toza bato oyo totalaka ti. Baignorant bazali. Na émission na biso, toboya polémique, toboya critique, tolobaka oyo eza vérité. Donc soki toye awa mpona koloba vérité, toya émission vraiment, toboya vraiment polémique ya polémique. Biso toza neutre. Oyo azosala malamu, toloba malamu. Oyo azosala mabe, tokoloba mabe. Il faut ozala neutre. Nde banicolas Onyenze bazalaka neutre na bachazikamitatu na kati ya Paris wana, bazalaka neutre. Bavivian co international, livre d'or, trois fois aigle. Donc baza bato oyo bazalaka clair. Yango na nini atele so bamusike ya monotonie, mpo bafaux chanteur nde babebisi musique. Bafaux chanteur babebisi musique. So ozwi bamusike esa succès na mboka oyo, eza bamusike ya bafaux chanteur. Faux chanteur, donc ayebi oyemba te, ayembaka mabe, mais lokola aza na mama boye, asali mpe faux chanteur. Aza na makambo nini? Lokola na bakisi na bango, mwa biloko na bango, bakoko simba babiloko na bango, bakendaka kolukaluka wana. Oka biso toza nde na boro. Soko bafaux chanteur nde baosala basuccès, bafaux chanteur na mboka. Oyebi teke bafaux chanteur baosala succès na mboka, bafaux chanteur mpe baotya makele, to yoyebi yango te? Isaac Moanda, makambo yango déjà. Efador, natuni yo, oyebi teke bafaux chanteur moto? Wana nayebi te, wana nayebi te, naza vraiment neutre, nayebi. Nanga nakotangola ata deux faux chanteur basala succès na mboka. Ba faux chanteur ayebi oyemba te, yemba mabe. Ça va, tozali na kozonga mpa na yo na deux chanteur wana olobi. Isaac Moanda, masolo yango tongaki toloba yango déjà, tobandi masolo ya déjà, eza na nzela, kala te tozokóma déjà bientôt là. Oyo tozalaki na bino, moko na bino ya porte parole ya Ibratom Piana. Aza moto mpe auti na baparcours ebele. Lokola akutani, aye na chaîne na biso, faut toyeba vérité nini oyo, pourquoi, mponi alongwaki epai bina file wana. Eza question oyo bato batindi bamessage depuis kala. Soki okutani, j'ai voulu tunela biso ye question oyo erate vraiment te. Pourquoi, mpo nini alongwaki epai bina file? Pourquoi, mpona nini akritikaka bina file jusqu'à présent, oyo azalaki ex patron na ye? Na lelo tokutani na ye moko, ameka koexpliquer biso baréalité oyo azalaki na pa bina file. Bina file, place ozali, napesi yo mbote. Oui, bato batuni nga question. Soki okutani na j'ai voulu tunela ngai question oyo, pourquoi, mpo nini alongaki epa bina file? J'espère que okorépondre bato tu na baquestion oyo batunaki, parce que naza banki te. Yo nde moto okodévoiler baréalité oyo tozalaki nango pa ex patron na yo, ex président na yo, ex nnnnna. Yo moko oyebi kaka papa, bapoint point point. Efador, bajeune ba makambo, bajeune baotomboka trop, bajeune baosilika pena na likambo nini. Omonaka alati mwa pantalon ne mwa sika na sapatu ne mwa jaune, atomboki. Nayebi oyo ezaka langage oyo patron azoloba ngo Ibrator. Bajeune. Bajeune batomboka, bajeune nde batomboka. Bajeune bazosilika trop, soit kaka mwa chemise ne kaka boye. Seke navandi mama na Ibrator Piana. Alati, non, alati mwa lunette na Louis Vuitton, boyoka siliki mpe aomoloba. Patron nalobaka nini? Patron soki asomba mutuka sika. Soki asomba mutuka sika, soki na mwa chantier yana bango moyo bayebana kala, afilme mpe akomotumbaka. Bajeune bona makambo ya bino. Ça va, donc ambiance déjà mokota, mama Nadège, ambiance déjà tout ça déjà. Donc on a répondre na question de ngai par rapport à jeune frère na biso wana. Et jeune frère na biso bazalaki na mwa problème ya communication. Étant que un intello, étant qu'un licencié, étant qu'un bon animateur à l'Institut national des arts, INA, et je suis fier d'être animateur culturel. Je suis fier d'étudier à l'Institut national des arts et c'est pour cela que si je passe à la télé, je défends mon institut. Donc, Institut national des arts comme INA. Jeune frère na biso azalaki na problème ya communication. Nde baki kocommuniquer nga na téléphone: non, toza na problème ya communication, soki oye aposunga biso par rapport ya kopesaka mwa makambo e naya kokende kuna na orchestre na bango wana. Donc Place bayembaka kaka Orchestre bango ezanga kombo. Place bayembaka ya mai, ya mai, ya mai, ya mai. Nabe orchestre na bango ezanga kombo. Bon, malheureusement Nazalaki wana po nazala na maîtrise nde ya kombo ya orchestre wana te. Juste yango nakendeka mosala, nakende te mpona yeba mama mosusu kuna. Na kati ya mosala, faut oyeba par rapport ke mosala nga naye boye. Par exemple, nakokende ke Nga na bando osala na orchestre wana te, nosala nde pa jeune frère wana. Osa pas jeune frère? Wana pas jeune frère wana. Ça va, jeune frère wango azanga kombo? Jeune frère wana Bina File. Bina File. Grand P, grand, grand P, grand P, grand P. Parce que Grand P. Parce que bato balanda biso baza na posa bayeba tozolobela. Yango nalobi grand P. Grand P. Grand P oyo ya Mali to ya? Grand P, le boudom là, le boudom, le petit. Kombo? Le petit, le boudom. Kombo? Grand P. Grand P, Grand P, Grand P oyo ya Le boudom là, ces petits là de boudom. Ça va, loba, loba. Ah, ba jeune, ba jeune ba compliqué. Non, yo loba na. Nani kama yo motu na ngama kama choko, ah, ngala chacha choko to yo nganga bata choko to mona beta mazula choko, eh, ko to sura mama muzuzu to leka page wana. Ouais, non, masolo ba choko te, parce que eza question oyo ezoya mingi souvent. Bato balingi bayeba pourquoi, mpo nini olongwaki epai ya Bina File. Yango nde eza parmi question bato batunaka ngai, il faut orépondre bango occasionnellement. Bon, nalongwaki kuna parce que nga na bango totikala kozala même moral te, tozala état d'esprit moko te. C'est ezalaki problème ya contrat peut-être? Non, ezalaki problème ya contrat te, ezalaka ke tozala même moral te na bato bazala na premier na ye, na entourage na ye. Donc c'est tout. Nga na ye tozala même moral, mais entourage na ye tozala même moral te. C'est pour cela na décidaki nazonga na ndako ya tata na ngai, nabuka mbuma esika nalonaka yango. Ndako ya tata na yo, soki ozonga ndako ya tata na, soki ozonga ndako ya maestro Fabregas? Te, nazonga ndako ya Ibrator Mpiana, le chef du clan, le procès de l'air maître, le Biaticodre, le chef du clan, celui qui a montré à l'air maître comment chanter. Ici on parle de Ibrator Mpiana. Piana, parce que na bango mibale wana, Ibrator Mpiana, Bina File, baza baproduit, bafruit ya Fabregas. Nabi tobeta masolo, c'est pas sorcier ko. Non, tobeta masolo, c'est pas sorcier. Non, yoka te, ntango tosola masolo, tosola na pasa, tosola makambo ya musique. Wana baza mpe baza bamusicien mboka na biso. Tosoma bata théâtre, wata mosoma ma comédie. Te, tosoma bamusicien mboka. Tosoma ma comédie neti Fabregas, comédie, moto asaka théâtre. Bina File, faux chanteur, ya boyemba te. Na groupe nini asala théâtre? Na groupe na ye wana kaka ete ya groupe ya théâtre. Na groupe nini oyo asalaka? Na Viva Viva. Nini? Villa Viva. C'est facile, c'est facile. Makambo oyo baoluka déjà, tokomokoma déjà oyo tozala jefuli, ye nde moto akopresse biso baparcours ya misiki oyo. Donc soki nazali ye awa, namonaka par rapport ya leader na biso, papa na biso Ibrator Piana, papa na biso Boti. Omonaka kaka lokamda théâtre, moto mena neti soin boye. Bobete théâtre bazalaka nde mabe. Nayebi moto atie tioko etala tie na soin boye. Nzambe alinga saleté, toyebi. Ibuni Nzambe alinga saleté, yoka propre, yozaka propre te. Lota bilamba luvu alage moye oyo bilamba baitaga bakabina wanga ta sola tiela ona jeune okomolela kaka jeune, oza compliqué ta boche. Ibrator Piana, vie crime ezocartonne makasi. Bajeune nyasi, bajeune oyo bazolobaloba trop, bajeune apesi bajeune trop mbote, bajeune bakomi trop na bakandakanda mikolo. Soki jeune asombi mwa eloko na sika, asiliki bino. Jeune akobeta mpe conseil basali mpiaka, oka tomboki. Atomboki bajeune. Soki obete, osali mpiaka ya biso nini na kati na mpiaka na yo, nasala plaka te, si biso nini? Oka asiliki mpe na TV, atomboki: "Balongola ye bapapier na ngai, balongola ye bafiche na ngai, babambela ya ngai na Lwanda." Asiliki mpenza ko. Wasi nalelaka bo. Bajeune. Bino fila autobeta na Rwanda, autobeta quelque part, oyebi? Wapi? Nayebi te, mais autobeta quelque part, oyebi, na Angola, oyebi mpe autobeta na Angola. Wazali matanga to concert? Non, autobeta na Angola, nayeba nde nini matanga, nayeba nde nini ezalaki. Ezalaki ekendeki matanga. Matanga na akufa ye kuna. Bafanatique na ye. Bafanatique nde bakufaki. Bazali ye crash. Sans oublier, naza na question moko. Bajeune so babeti kaka conseil, sale polele, oyo basiliki. Toyebisi ya bango film oyo tokotala yango ntina suka, ndota boye ebandi ntina suka, omoi moto alali na katikati, awela adran te. Impossible, kote na kote bapesi kaka. Moto alali na katikati, awela adran te. Yango mikolo tokozaka na katikati, tozaka na katikati. Parce que nga nakolala na Watara. Te. Nakola na Isaki Moanda, nga na katikati, parce que Watara akopesa nga, Isaki Moanda akopesa. Eza lokola nga na katikati ya yango nasolo na oti. Ezalaka ngana na katikati. Nicolas Onyenzi alali mopanzi, Yannick Onyenzi mopanzi, Yagile Onyenzi mopanzi, nga je voulu nalali na katikati wana. D'abord finika na musique, na musique eloko Ibrato Mpia nalali mopanzi, depuis bomba niasi mopanzi, nga na katikati, bafiniki ngaka je voulu soldat. Donc talali na katikati, awelaka grand te. Yango nazomeka oyebisa bajeune mikolo oyo ke les premiers na classe abanga te, babakisa élève. Moto abanga eza l'échec, mpo ayebi adversaire ne tableau, camarade na ye récréation, mpo akolia bagâteau, akomela bajus. Donc mais so olekiseka na tableau, akomolela, akomi kaka yeyeyeyeyeye, yamai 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 yamai. Faux musicien du monde, Bina File. Bina File. Faux musicien du monde, faux chanteur. Oyeke banzembo nyonso cartonné makasi. Kasi bamusicien mabe, bafaux chanteur nde baosala succès. Onyonga mpe. Nyonga nde nga. Olongwa kuna. Nga na soin bona propre boye, na konyonga na mabongo. Babike Bina File arata, alingaka peso makambo yo nde ka pression. Makambo nini apesa nga? Wana eza question euti na Yoka, aza calme na bia. Makambo nini ye apesa ngai? Nga deya nazala makambo, nga deya nazala, j'ai voulu depuis nazala sere nanga Bibi Chamala, yebi makambo nyonso wala, bamorgadi nabengi, bayebi baricardo Bengi Warisho, bayebi Benedict Bengi Warisho, fille de chance, bayebi makambo oyo tu. Tala, nga nazala déjà, ngai nazala déjà Jomo, azala da na succès déjà, nasala succès kala. Surtout oni makambo nabia, bakarine Mokonzi bayebi makambo oyo, bamatika Songo bayebi, baken Mpiana bayebi. Nga na bena moto ya succès, nga to nasala succès, bato wana to baalaka te. Osala se bato wana to bazalaka te. Nga na moto ya succès te. Babi na ntango ozalaka na orchestre ya Bina File, babi ozalaka trop, ozalaka à l'aise, vie vraiment ya vie ezalaka. Donc osantaka vraiment, ozalaka no à l'aise. Ezalaka mwa baproblème ndenge ekendaki, toza mpe te na mposa tokota na profondeur ya sujet wana. Mais est ce que yo lelo, soki okutani musicien ya Bina File, est ce que bokosolola to bokovanda mpe bomela mwa kopo? Bon, malheureusement bango nde batiaka tioko mwa trop. Moi tokutana eza po tokotoyaka milie moko te. Nga nazalaka trop na ville na batu jeune, nazalaka trop na ville na baPatrick Adogo, nazalaka trop na ville na badido Mbala, na bamasa nanga Trésor Rumen, bamasa nanga Problème Mbokani. Bango soki trop cité, mwa cité biso na bacité, tozonga Afrika ntongo mwa trop te. Mais bango nyonso to wana mpe nde baza na bakotaka. Mpe te, bakota musique na bango na ville ebetaka te. Soki bakota ville. Par rapport ya kosolola, bokosolola te? Tosola neti nini? Yo ozala bana eza neseke. Ti yango na biyoka te, nayebi mambo olingo oloba wana. Yango na bi tosola neti nini? Bino botya tioko, biso otya tioko te. Ngai nakwa musulman, alia ngulu te. Soki olia ngulu, tosola ndeni? Okolia mpe ngulu no nsima. Ta mosusu olia ngulu, donc toyosola mabe, oyokimisela duwa. Oyebi ke biso tu nde toza, ezala babuda, ezala bachrétien, ezala bacatholique, biso tu tozaka bana tata moko. Efra, tosola. C'est pas yango na tuni, toza bana tata moko. Mais so ngana neti naliaka nanga ngulu te. Yo. Te, tosola te, nabi tosola te. Ibrator. Na bina bango tosola te. Ibrator. Te, na bina bango bato tangi wana. Ezalaka bana Ibrator. Ya Bina File, tosola. Nini bana Ibrator? Yoka question nanga: bana Ibrator, bana Bina File, bana Bekam, bana ya Fabras, parce que bana Fabras baza lokola bapapa leki. Bana wapi? Bana Fabras baza koba. Bana oyo wapi? Bana Fabras baza bapapa. Bana ne abota to ndeni na comprendre? Na monde ya musique. Frère, musique mwana moto azalaka te. Mwana moto azalaka te, baza bafruit, eza nzete, baza baétape ya Ibrator déjà loba nzete ozolema na kobuka, kobota bambuma te, mais balei baza moke, nzete elemba obota bambuma te. Ibrator, biso moko te, parce que toza na kati ya musique, toyebi ke Ibrator azalaka pa epa Fabras maestro, Bina Fila azalaka pa. Mambo kala, tosola nde kilelo. Kilelo, ça va, mais bokosola na bino so bokutani? Te, tosola te. Avant tosola bon, faut leader bango tika otya tioko, faut Bina Fila koma abeta musique ya bien, faut Bina Fila tika kolata mabe, faut koma olata kitoko. Alataka kolata mpe balobelaka vraiment na ndenge ya kilelo. Bon, yo olataka, tolataka basapato na bajaune, basapato na bavert. Soki yo ndenge oloba nini par là, basapato ya bajaune, biloko ya bajaune, ndenge oloba nini, eza couleur, balongola couleur ya jaune na mokili. Na likambo neti nini? Nalati jaune na eza couleur. Bajeune. Bajeune na bajeune baza mpe na bacouleur nasi. Ngai mingi nalingaka mingi pembe. Kasi bajeune te. So mpe nalati pembe, naza mabe? Bajeune. Bozo moto alati ndo anganga. Age ekei, soki ya pembe ta ya mandefu ya pembe, age ekei. Ah, c'est facile, masolo yango ezongi elengi déjà. Ka nde tolobaki, makambo yango ezoya su ndongo. Je voulu, tolingi totuna siko question: parmi baalbum oyo ezocartonne. Na République démocratique du Congo, même si ailleurs, est ce que ezobe batanga mpe album na bino parmi 5 albums? J'espère que okotia album na bino na kati. Tokoboya te, tokonyore mpe te. Parmi ba 5 album, okotangelanga baalbum eza likolo na bino na baalbum eza na se na bino na minute oyo? Album eza likolo na biso par rapport net? Papa, ok, tomoni. Album ebimi oyo bato babeti. Bato oyo babeti. Te, babeti yango album bango bien. Te, parmi ke oyo omoni ke oyo ezo cartonné, oke ovandi, bokendaka mpe, parce que lobi oza moto ville, okendaka mpe ville, ke so babeti Brator mo boyoka musicien moko alandi na. Wana babeta Papa Hervé. Papa Hervé. Babeta Papa Hervé, Juste de Nuance. Juste de Nuance. Ve na biso Ferre Gola, Mister Lovalova. Lovalova. Babeta ye. So na longwa na so na kaka babeta Deplick Pomba Nuance, moyembi, mais c'est le chanteur, papa parisien. Eza na question mo. Papa parisien, moto apoto. Eza na question mo beuti oyanga kaka sikoyo, question mo beuti oyanga mpe kaka sikoyo, mais eza bato deya batunaki, balobi Ferre Gola alobaki mokolo ya kozwa kimia, akopema vraiment soki ba 5 chanteurs, 5 chanteurs, 5 chanteurs oyo bakorejoindre ye na voix na ye, na koyemba na ye, na koganga na ye, so bakomi 5 wana, ke amoni akozwa repos. Est ce que réellement na propos ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, est ce que asalaki bapropos ya mabe to ya malamu? Bon, vaza mokolo wana eza bapropos tennis, ça n'engage que lui-même. Donc aza mokolo, aza deya grand chanteur, mambo aloba na yebi, makambo asolola, donc je fais ça. Aza na tort te na oyo alobaki wana? Oko contredire ye mpe te? Non, contredire comment? C'est un grand oyo asala, c'est un. Ibrator Piana mpe nano akomi na prêté wana soki. Yango nalobi nao bien, ça n'engage que vieux, c'est un icône dans la musique congolaise. Donc oyo alobi, ça n'engage que ye, ayebi oyo alobi. Donc je fais ça, nana aton contredire te, na aton bakisele oyo te. Donc juste alobi kaka ife aza grand. Soki na miti ozobi totangake bachanteur oyo ya makasi, ata trois pamba, oyo ya makasi, bachanteur totie sur sa part, oyo ovandi boye te, oyo ayembaka makasi. Oyemba makasi. Osati ke papa ke. Yo. Bavoix oyo Papa Wemba. Na génération nini? Na cinquième génération. Cinquième génération banani? Yo nde kotanga, nga nayebisa oyo ayembaka bi, oyemba mabe. Non, peut-être yo koyeba, parce que ngai nayeba se ebele wana. Fally Ipupa. Te, ve na biso ayembaka bien, Mobutu. Mobutu ayembaka bien. Ayembaka na bien wana, ve na biso eminjali bono esi ekonda isola iso bokila lokonda fa pekato. Nani, Ibrator? Eh, wana moyembi. Wana moyembi. Moyembi, le Biatikodo, le chef du clan, mais c'est le chanteur te, wana comédie musicale. Brenda. Ah, wana comédie musicale. Brenda. Brenda nde nani? Nzemba Fabregas. Ah, bo Brenda ya oso basente Brenda, biso na problème, biso mama Brenda na biso eza rapport ni. Parce qu'on atangeli déjà, yo kobakisa ata mibale. Na mibale te. Entre Deplick na nani, na Bina File, na nayembaka makasi? Te, Deplick aza chanteur, Deplick a niveau Bina File te. Yo, ah, bino botya Bina File na musicien ndenge bozwa na idée ndenge bana bozwi, botie musicien ye aza ndenge mona bato babetaka décalé. Omoni Bina File, faut tie ndenge mona badidie zombi, Bina File ndenge mona aza ndenge mona badiego di Maria. Donc bacollègue ne bango wana, bato ya décalé. Bina File boklasaki, Bina File azalaka na trois textes, azalaki na deux textes ayembaka, mais akoma na trois textes. Ayembaka kaka bolingo na ngai ya kala na bolingo na ngai ya sika. Troisième texte nabakisa ya mai, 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 ya mai. Finalement ozokembani, tu chantes quoi? Crier n'est pas chanter, tu fais la monotonie musicale. Donc bato babebisa mingi, eza genre bato wana soki baodéclare na ministère culture art, faut bakanga musique ya Bina File. Eza musique oyo ebebisi musique na mboka. Oyo musique na yango nde epelaki baka yango, etangisaka Ephraim, etangisaka Meradi, etangisaka bana na ye na musique oyo ayembaka. Na musique wana na ye abetaka na yo asire mpe moto akobisa 10 000 bale na ye be 7 000 bale, asomi musique wana. Alobaka sana makambo mosusu asalaka ne babilanga ne nde asalaka babilanga te. Musique na nga napeya bakaka na musique na tika bagena musique nini obetaka. Mais oyebi ke vini eza mpe stable quand même na musique. Stable yango ezalaka ndenge nini? Wana nayebi te. Soki nabi stable yaka ndenge nini? Eloko Ibraton mpe nde alalaka kuna na Gombe, kuna na ville, ayoka makelele ya ba INSS, makelele ya babanke ya BCDC. Soki yo olalaka na rai, ozoka makelele ya Onatra, train koleka mpe neti bayi baobuka bandako na Onatra, tozoka 25 mètres au carré. Donc balongwe banda ti kuna, bakoti ti kuna, babuka bandako. Soki ndako afela biso, babuka ndako wana, ebozaka ndako na te, place afutela, babuka yango. Nasomba mpe lupango, azalaka fier nango. Ah, bajeune, kasi yango bajeune baosilika kaka bongo. Par rapport à makambo sans oublier, tolingi tokota sikoyo na masolo oyo ya Ibraton Piana, tobeta sikoyo masolo ya mouvement na bango. Ameka kotalisa biso papa ya mouvement ndenge ezotambola, barepetaka wapi, siège eza wapi. Na minute oyo tobi tolongwa, tokende place ya répétition eza wapi. Je voulais, j'espère que balandi ba ya Grande Découverte TV baza na mposa koyeba Ibrator na minute oyo, évolution ya mouvement eza nano ndenge nini na minute oyo. C'est bon, mingi mingi vraiment ya koloba eza te. Bafanatike to balingaka Rossy Je Voulu, balingaka mon patron Ibrator Mpiana, onga nabengaki le Biatikodo, le chef du clan. Ndenge kaka ezalaka toujours, torepetaka sur Kabinda Wangata. Donc nakomi na Kini, croisement Kabinda Wangata, place tokutanaka na bato lokola ba Tati Mafuina, moto mbongo akisi, place toyanga bato lokola ba Bobol Tati, place tokutanaka na bato lokola ba Louison Mobenga, le parsec du ministre Tony Mwaba, la ministère de l'enseignement vous appartient, place tozalaka na bato lokola ba IPP Bienvenu Kubulana na monsieur l'ambassadeur de la paix na epai ya mama na biso Véronica de mama Fobaf. Donc mingimingi ya koloba vraiment eza te. Toza toujours en plein studio pour la préparation ya deuxième volume ya album Je suis pas sorcier. Donc bafanatike to bolingaka Je Voulu, bolingaka Ibrator Mpiana, donc bozala déci jamais, bopesi yaka matoi, bolanda bamurmure baleki baosala te, po bajeune bakomotomboka. Musique ya bien, totikela Ibrator Mpiana na baene oyo basalaka musique ya bien. Faux musique, comédie musicale, ngai na osenga na ministère ya culture, a faut kokanga moto lokola Bina File, parce que azobebisa musique ya mboka na biso, abebisi culture ya musique na biso, akoti comédie na musicale, akoti insulte na musique, akoti bêtise na musique. Donc nyonso wana faut kokanga. Aye na bainjure devant la télé, il a eu le temps de passer à la télé pour insulter les gens, pour se moquer na ba aîné na ye. Donc c'est pas la musique. Batu ya bon baza batu, il faut ko interpeller ye, bovandisa devant la justice. Toi, tu fais la mauvaise musique, osa musique ya mabe, tu fais pas la bonne musique, oza moto bakokanga yo, osa kasho bakangi Bina File. Donc Oui, ka nde tobandaki mpe ka nde tozokende déjà, makambo déjà kokende déjà na suka. Sans oublier na kopesa mbote na ngai na balandi nyonso to ya Grande Découverte, nakobanda na maison LGB. Nga na vide na napesa ata badédicace. Opesa, toza na yo. Toza na biso nano. Toza na yo. Parce que namoni mo réel osala sine déjà kuna mpo. Toza na yo. Obanga. Déjà bango déjà esinga mpena. Na toza na yo. Sans oublier na kopesa mbote na ngai na colonel Jean Paul Depré GB, na kopesa mbote na ngai na Derek Mbumba, mama ya motema ya mama Rebeka, champion na ngai Ema TPTP na service. Sans oublier na kopesa numéro ya téléphone na yo, parce que peut-être bato oyo bakozala na besoin ya korejoindre yo. Ozalaka nano nani epai ya Ibrator? Peut-être oyo balanda bayebi te. C'est bon, naprofite mpe napesa bambote na ngai. Oprofite mpo opesa bambote na yo. Merci na bato tout vraiment balandaki ngai en pleine émission oyo na Efrador. Donc oyo amona abeti libaku, ameka mpe kolimbisanga. So alimbisinga, tatie bale na chambre, naza mieux placé mpona korépondre ye. Donc ngai nabangaka te, mpo moto alali na katikati abangaka te. Donc lac na biso ya mai na biso yaka mai ndombe yaka mwindu fort. Donc numéro na téléphone ezali +243 89 037 68 76, +243 89 037 68 76. Napesi mbote na Chavi Kamitatu, l'international para français double nationalité, et pourquoi pas celui qui l'appelle Vivian Koyu, trois fois aigle, mobali ya mbinga ya pembe na kati ya Belgique wana, maître Waza le suprême de Bruxelles, maître Guédon Lifeta, Jimmy Kininga, c'est la famille ozosolola te. Et pourquoi pas celui qui l'appelle Nicolas Onyenze, mobali ya Dalia Onyenze, papa na Ondi, papa na Kendel, papa na Sublime, papa na Caprice. Donc Nicolas Onyenze, Lisa Onyenze Kakachu, mama na Farousia na Mandala, et pourquoi pas Eddie Onyenze bourgeois. Donc Cédric Mukendi, le directeur de l'agence Gomer, l'agence d'aviation Gomer, l'aéroport ya Njili, wana Cédric Mukendi, l'ami de l'argent, donc l'argent lui appelle papa, muta comme ça dollar camarade, ne muta benga na pauvreté na vie na ye, Leve Masokolo, mon vieux patron, sala ndete yokanaki, bana tout ya poto, partout dans le monde, nalinga bino nde bino pe bolinga ngai, et pourquoi pas à Igon Kolo, moto nkolo, moto ya Nzambe. Igon Kolo, moto nkolo, moto Nzambe, bino tout partout dans le monde, bisika tout bozali, nalinga bino. Mais conseil na opesaka bato oyo bolingaka musique ya bien, bozwa matoi botia conseil mpe na bapesa na Bina File. Avant koma aleka na TV insulte bato, avant koma aleka na TV insulte bato, abongisa loposo na ye. Naza problème ndenge aza faux musicien, nazalaka contre bafaux musicien. J'espère que tobandaki mpe tokomi mpe déjà kosukisa suka nde elekaka ebandeli. Napesi mbote na ngai na baoyo nyonso to bazwaki temps ya kolanda Grande Découverte TV. J'espère que boza partout vraiment dans le monde entier. Nakopesa mbote na ngai na président Focus depuis IEC Gombe. Nakopesa mbote na ngai lisusu na Dani Kongolo, mon collègue moi. Napesa mbote na ngai na mama na ngai Dorcas, mama na ngai Dorcas, napesi mbote. Napesa mbote na ngai na mama na ngai Nadege Molatu, place ozali, napesi mbote. Sans oublier, soki natelemi awa, soki naza kitoko awa, parce que moto asali ngai nazala bo eza Watarabi Watara. Napesi mbote, napesi mbote na bachampion na ngai nyonso tu, napesi mbote na baoyo ya ngai ndeko nyonso tu partout bozali, famille Lokole, famille Lokole, napesi bino tu mbote. À la prochaine tour. Ngai na ngai nameka mpe ko. Napesa mbote na ve na ngai IPP Bienvenu Kubulana, l'ambassadeur de la paix. IPP Bienvenu Kubulana, monsieur l'ambassadeur de la paix. Balobi Kin Funa mobimba na maboko na yo. Masa na nga Beni Sangala Sangalisation, section ndule mobimba, napesi bino bambote. Donc ndenge nalingaka bino, ndenge bino mpe bolingaka ngai. Mes respect à mon capitaine Pablo, mes respect à mon capitaine Alain Ngila Mbata, mama Jackie Métallique, mama Jackie Métallique, mama sociale, moto apasi oyo ayokaka pasi ya bato. Na je voulais, eza question mo boye bauti kotindelanga message kaka awa avant toshite na émission na biso. J'espère que so natiki question wana e ozala vraiment mabe makasi. Déjà tondeni. Donc oui, tokotelema na biso, ekozala déjà mabe makasi. Oui, question ngo eza boye, batunaki Bina File question oyo: est ce que bana ya Bina File na bana Ibrator, est ce que bakoki kosolola? Eza mpe parmi question ngo natunaki. Sikoyo eza question bauti kokomelanga. Est ce que wana eza question batunaki Bina File: est ce que bana na ye na bana na bacollègue na yo, est ce que bakoki kosolola? Na comprendre te. Bana ya Bina File na bana ya Ibrator? Ouais, bana oyo bango baboti? Non, bana cadre ya mosala. Te, na cadre ya mosala baka na bana te. So bana oyo bango baboti, bana Ibra bakoza bacollègue bana Bina File te. Bakoza bacollègue ya bana na Baa bacollègue te, parce que Ibra abota bafa batar te. Ibra violaka mwasi te mpo bakangaki prison, babota mwana na nsima na ye. Donc bana baa bafa batar. Donc Ibra akozala na bana bafa batar te. Bana Ibra ba bacamarade ya bana bafa batar te. J'espère que nde mpe tobandaki mpe ka nde tosukisi oyo. Tu azalaka na posa ya kocontacte Efrador, +243 82 95 77 16. Na répéter encore, +243 82 95 77 16. J'espère que bino tout boza partout dans le monde, napesi bino merci, ciao. Bajeune bana nalanda nani.